Ouais, bonjour bana monde entier. Bonjour balandi nyonso oyo balandaka Zoro Mabiala Viele News, vie na bino ya Bogar. Alors na ye lisusu vraiment vérité esalaka air moko bien po tolobaka vérité. Bandeko na ngai, lisolo ezaka mwa mokuse kaka mpona koloba mpona Ferre Gola. Biso toza bato ya média, toyaka pas pour rien, toyaka kaka s'il y a un problème, il y a une actualité oyo eza na toile. Alors actualité ezali ya Gauthier Ewing. Gauthier Ewing, master ya Fally Ipupa, atikaki biso, asali même pas 12 mois de mariage. Alors master na ye oyo eza le king Fally Ipupa aolela master na ye. Alors tolali, tolamuki, totala kaka boye, Fally Ipupa asaleli master na ye nzembo e asaleli yango na clip. Entre temps nanu kutu bakundi master na ye te. Bino bomonaka mystique te. Gigola akufa, Gigola Olenga, fo totya na nkombo na ye complet, Gigola Olenga, mpo ya wuta na famille Olenga. Tokobanda kozongisaka kaka dossier ndenge balobaka: artiste akufaka, mais ses œuvres ne meurent jamais. Baœuvre ya artiste ekufaka te. Et puis makambo ya Orly Gola, non, Orly Gola nano te, makambo ya Gigola Olenga ekobanda kotikala kaka actualité. À chaque premier anniversaire ya année na ye, bato babanda kocélébrer yango, babanda kosalela yango actualité. E biso mpe sikoyo révélation eye ya master na biso Gauthier Ewing awuti kokufa. Tokokende mpe na enterrement, biso baoyo, parce que toza mpe bato oyo tosoutenaka musique ya Congo mingi mpenza. Le king Fally Ipupa, tosoutenaka ye, tosoutenaka baartiste nyonso, eza kaka king Fally Ipupa te, eh, mais bato nyonso. Alors bino moko bozala ta mosusu bolobaka toujours: "Ah, tata ya zoba, tata ya zoba." Mais or na revelaka bino makambo ebele, eh? En tout cas botala mpenza bien, kobanda Gigola Olenga akufa, Ferre Gola akoma na top, eh? Amata eza musique. Toloba nano, banda kaka babebe Chanda, ba JB, bawera, bapapa Wemba, bakester, sans que totanga bato mosusu oyo bamataka na bango te. Donc bazalaka, bakitaka kaka plutôt lokola baredi Amisi, lokola bawazekwa Mpiakose, to bato mosusu kaka ba faux musicien wana oyo bazanga top, baseleo, ba Didier Lacoste, bababi Ndombe, baserge Mabiala, ainsi de suite. Bamusicien oyo basami Chintu, Suzuki kutu cimetière ya bamusicien. Donc nkombo na ye fo otala yango au moins na ndoto, parce que ezalaka te. Donc peut-être soki obeti Suzuki Luzubu na YouTube ntango afingaka bato, mais na boye vraiment ils ont pas l'actualité. Et puis je crois pas jour bakokufa soki ekozala ata na actualité, ekosala ata 2 jours, nandimi te. Ekozala kaka lokola ba Evoloko Joker, babozi Boziana, bango nyonso wana bakokufa kaka lokola Mavwela Somo ndenge akufaki. Akufi, batie ebembe na lopango na bango. Donc nandimi te ata na zone na bango, zone commune, nandimi te ata na commune soki bakokotia. Bapapa Wemba bazwa mwa bachance, ntango bakufi batie bango na bapalais du peuple, baemeneya na bapalais du peuple. Mais bomonaki baoyo bakufi, des fois oyo je crois baleyelaki ye na cinquantenaire, mais misusu oyo nauti totangela bino, bamusicien mosusu oyo baza vivant mais bakufa na baœuvre na bango, œuvre esalaka lisusu te, mais bango baza vivant. Je crois avant tolobela bango, fo tozela bakufa. Mais pour le moment oyo nyonso natangeli bino wana, donc baza zéro. Tozongi na actualité. Ferre Gola, banda Gigola Olenga akufa, azonga na top, on n'en parle que de lui. Vie na ye oyo eza wazekwa oyo auti kosala mpiaka. Donc l'échec ya bato ya stade. Donc normalement tongaki tolobela échec oyo, mais échec tozolobela yango te, tozolobela kaka plein ya Ferre Gola na ndenge aarrachaki fermeture ya Francophonie. Voilà, anégocier, abeti ofele, ofele ya ofele, juste kaka mpona nkombo yango. Omoni, aclôturaki stade, mais ezalaki nango ya mbongo te ndenge ezalaki prévu. Alors donc yango tongi toloba, Ferre Gola amati na top. Bino moko bosala bacalculs, basacrifiaki nani mpo na ndule mpena ndenge eza wana? Faut sacrifice mpo nayebisa bino sacrifice. Alors bamusicien bomonaka oyo ya minene minene, sans que tozongela bakombo mpona kogagner temps ya video, basala baplein ya bastade, babeta basalle multique ya poto wapi. Alors lokola bato ya kose sacrifier basila, bato nyonso base réfugia epai ya Jean-Paul Mayata de la foi. Alors moyebali ya bango ezalaka lisusu te mpo bakóma na protection. Alors yango ozomona bango, ata bake kosimba lisusu biloko, bazomata te. Badisques na bango esalaka kaka 6 semaines, bakosala promotion ya 6 semaines, oyoka mpenza po ah, abimisi album. Album olie, bazala mayele lokola JB abimisaka na ye te, aliaka biloko ne ya kala na bajosar nyoka longo. Bomonaka te, babimisaka badisques te, mais soki batie mama siska ye wana, bino nyonso na piste, yoka, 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 oyoka nyoka longo, mais abimisi ne disque te. Na bato bawelisaka o kobimisa album, surtout que basombaka so badisques te. Bon, nazobima mwa moke hors sujet, nazongi na sujet. Gigola aza na moto alia ye, aza na moto oyo alia ye. Yango nalobi, yo Orly Gola, moto olobaki ke tokotala, oza wapi? Ofentaki bato, grimasaki kaka bato. Si olobaki awa tokotala, tozotala, tozokende sikoyo, tokosala inane, osali no mpe eloko te. Yango nga nabangaka mangungu te ya internet, mangali ya pambapamba, boyaka na bagrimace. Osali nini? Ferre Gola ye wana, soki mpe alobi aya kobeta Bercy, aoya kobeta ne mpe lisusu. Or makila azotambola nango ya gaz ezali ya ndeko na yo, demi frère na yo. Mais pourquoi ozoloba te to osala eloko osalaki te? Yango na bisi bino wana ezalaka mangungu ya kalamu, moto akobanga aza te, bagrimace. Mais nangaki na rappeler bino kaka pourquoi Ferre Gola asala ata nzembo te mpona Gigola Olenga. Bozomona te, eza na bato oyo bayebi soki basali nzembo na nkombo na bango bakozinda. Botala Reddy Amisi, asala featuring na Koffi Olomide, bazwa mpenza libanga ya Kinsuka kuna, bakayu, bato bayebi Carigrece, bapakisela ye, batia tout ce qui se dit que oh, baza babon chanteur, babon chanteur, babon chanteur. Bosala bafeaturing na banani? Est-ce mpenza nga nakokende kosala featuring na Wazekwa? Nga meilleur chanteur lokola nga Zoro Mabiala, nayembaka mingi na kikoso. Bon, nakoyebisa bino makambo mosusu après. Nangaki nayebisa bino kaka bobenda film. Sujet ezalaki bobenda film, pourquoi Ferre Gola asala nzembo te mpona Gigola Olenga, et puis pourquoi Orly Gola oloba te makambo oyo olobaki okoloba après enterrement ya leki na yo, demi frère na yo. Oloba te to tomona makambo yo olobakaki, mvula ekonoka, bakaki ekobeta wapi? Yango mbanga mbanga boza nango na boucle nano place wana. Willy Musheni, Code ya Mboka, Tabu Fatu, Top Model, Florence Bandu, Denzu Nzubile, Marie-Laure Mwaka, Emma Zalou, Cheval Blanc, Cheval sans tache, Sissi, Sylvie Moulumba, depuis quelque part, basalami yango wana, ma petite Tabu Fatu, bino tout opesi bino bambote. Zoro Mabiala, vie na bino ya Bogar, vie les news, les vieux katakata, client ya baujana.